Bolandaka Lingala News Magazine oyo epesaka information ya solo solo. Ne vous trompez pas d'adresse pour être bien informé, suivez Lingala News. Fabi na sali pombo Lingala News tanga masolo boucle check. Mabe na district ya Funa na commune ya Selembao esimbami na eglise moko na kombo ya Crisco oyo ekambamaka epai na ye moko le pasteur Richard Tony Landu oyo ye moko papa presbytère national papa Dikia Papa Dikanikini Samuel asimbaki mwana nyoso ya eglise Crisco ya Selembao. Papa Dikanakina azalaki asalaki ouverture pe dedicace ya eglise Crisco Selembao oyo eza na district ya Funa. Pe lisusu Papa Samuel Dikanakina ye moko ateyaki liboso ya bana nionso ya Funa, alobi boye. Yango wana, Nzambe akoki kopimela yo eloko ata moko te. Soki osengi eloko epai na ye, akopesa, pamba te asomba yo na talo monene. Mpe kosomba kaka te, mpo na nini asombaki yo na talo eleki mbeka? Pamba te alinga yo koleka nyonso. Car Dieu a tant aime le monde qu'il a donne son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne perisse point, Mais qu'il ait la vie eternelle. Okobunga te na mokili oyo okobunga te. Ata nani asali nini, Satana asali nini, waya. Nguya ya Nzambe ezeleki ye makasi. Ekobatela yo. Pamba te makila na Yesu oyo masopanaki na ekuruze Oyo basikoli yo, basombi yo, eza ya talo. Yango wana Nzambe alobaki, oyo nionso ayambi Mwana na ye, oyo asukwami na makila ma ye, akoki kobunga te, akoki kobeba te, kasi akozua bomoi ya seko. Na tango moke boye, Papa Samuel Dikanankina apesaki onction epai ya ba pasteurs mpe ba anciens mpe ba secretaires national bazangaki te lokola Papa Nginzulu Simon mpe Papa Raphaël Vubu oyo batelisaki epai ya Papa Samuel Dikanakina na Selembao basali mosala mpe wana mwana nionso azwaki mafuta ya elembo. Grace oyo papa pasteur apesaki mutu nioso ka bino moko le pasteur Tony Landu Richard alobi boye. Tosalaki dedicace ya temple, totongi temple oyo pendant 7 ans. Tala kaka kozwa ya Selembao na kozwa na biso ya pasi, mais Nzambe atiaki biso loboko, tosisi temple. Esengelaki ye moto amema eglise oyo na Kisasa, papa Dikaniakina aya kosala dedicace. Donc yango naki milulu ezalaki ya lelo ya dedicace. Donc tobonzeli temple bato nyonso tu batongaka muta bandeko na biso ba israélien. Ntango Salomo atongaka temple, ba israélien ba, ba, ba juif bapambolama mokili mobimba. Biso mpe tolingaki baoyo bayaki lelo bazwi mafuta bapambolami. Histoire ya Bible ekosaka te, bango mpe bapambolami. Pasteur titulaire Raphaël Vubu azanga maloba jamais lokola titulaire ya ba eglise Chrisco nionso ya Congo alobaki boye na micro ya Lingala News. Oui, lelo eza mokolo ya esengo na eglise Chrisco na paroisse Selembao parce que tosali dedicace ya temple mpe tobondeli mpo na bato kotia bango mafuta mpo mapamboli na Nzambe etika na bango mpe tosili kochange kotourne page oyo ya kala tofongoli page ya sika bakomi na page oyo ya mapamboli ya kimia mpe ya esengo. Etant que papa presbytère national aloba te azua zero ah mwana mama jamais. Pona ndenge bayambi ngai ya kitoko pe na motema na ngai nakanisi Nkolo Yesu na Jerusalem ndenge akotelaki na Jerusalem naleli na, na, na kolela ya esengo. Nzambe apambola esika oyo Nzambe apambola bandeko na ngai ya solo bazwi yango mitete na mitete. Nzambe akosa. Awa na eglise Chriscov ya Funa ya Selembao, en tout cas ndimela ngai, mwana Nzambe nionso akotaka azongaka kaka na mafuta.